Tata Molimo Santu, tolandaki na mateyi na biso, mama pasteur moto ateyi biso, bandelaki na banzembo ba Bayuda ke na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Nzambe alobaka na biso boye, na ntango ya suka mokili nde ekoningana, bokomona makambo ya ndenge na ndenge, bilembo ya ndenge na ndenge, lakisi ke koya na mwana moto ekomi pene, tomibongisa. Ntango wana mpe Satana akotelema makasi ya koningisa, ya koderange, ya kobimisa mabe. Omoni bilembo ndenge mpe makambo eza kotambola, so tosimba kondima makasi. Ye moko mpe Satana asengaka nzela, permission, epai ya Tata Nzambe. Ye akoyoka, pesanga moto nyonso, moto wana pardon, nameka ye. Nzambe mpe apesaka nzela. Ndenge totangaka pasi oyo Job amonaki, azwaki permission na Nzambe. Nzambe atambolaka na mokili mobimba, atalaka biso nyonso. Satan ye mpe atambolaka kotala bato ya ye oyo abebisa, tia bilembo na ye. Azwi programme ye Job azalaki na ye mwana Nzambe. Satan akiti na mokili, ye mpe atamboli kotala mokili bato na ye, atali Job ndenge ye azalaki azalaki kotosa Nzambe makambo nyonso malamu, andimaki ye. Ake kosenga na Tata Nzambe liboso apesi felicitation mwana na yo Job amitambusaka bien ndenge yo Nzambe olingaka, atosaka makambo na yo. Nzambe mpe apuye alobi wi, azali mwana na ngai ya solo, ye atosaka. E Satan alobi nakende komeka ye parce que lokola yo osalisaka ye asimbaka biloko wana mbongo aza na ba moyen yango wana atosaka yo te kende kasi eloko kaka nasengi simba nzoto kasi molimo te kende komeka ye satan ye na mokili aye kotala job ameki ye na basanse nyonso Bana bake ko fete na bango mopepe ye mire place bazalaki mire ekweyeli bana nyonso bana 7 mbala moko bakufi. Job esika azalaki bayebisi ye sango ke bana na bakufi mpe bakendaki kofete, alobi na ye eloko te. Ndenge azalaka ndenge wana kaka. Ayoka lisusu ke bameme nyonso, bantaba, bangombe ekufi nyonso. Lokola ayoki likambo te, ah, ndako eningani. Bato baye kopesa conseil. Toyebi moto moko atalaka makambo yo. Nani azosala yo bongo? Meme mama na ndako aningani. Ye alobi eloko moko te. Eye komonana ke kuna biloko na ye nyonso bakamati yango. Alobi eloko te. Derangement ekoti mingi. Mama apesa conseil akoyoka te. Ye moko mama mpe abeli akufi. Balakisi ye banzela ebele. Ye alobi ntango nabotamaki nayaki na eloko te. Kolo mpe nakokufa nakozonga na eloko te. Kondima ya boye na ba bato ya misala bakimi presque atikali ye moko nzoto ebandi kobeba nzoto ebandi kopela kopola ye alobi eloko moko te Satan alobi ah Nzambe alobi simba nzoto molimo te nasuki wana kino ozongaki na tata Nzambe ya solo nandimi mwana na yo kasi nga Satan alobi soki nazalaki nango moko bakisila ye ezala mibale to misato biloko nyonso abandi omonaka biloko nzoto na ye ebongi biloko ebandi kozonga aye kobala lisusu wana deja satan asi alongwaki na nzoto na ye tobetaka mabaku ya mingi motungisi mpe kokotisa biso banzela mosusu mpona koyeba nani azosala nga boye me jobe atikali kosala mouvement moko te Ti Nzambe azongiseli ye biloko nyonso koleka kutu. Elakisi ke tokomi na suka. Satan mpe asengaka na Nzambe, pesa nga moto wana nameka ye. Sikoyo tokomi na ntango ya suka. Yo otelemili wapi? Otika Nzambe okende banzela mosusu? Obungisi, obebisi seti ya bana bango wana. Yo oyebi te ke Satan moto akoki kosenga bana wana balongwa na maboko ya Job. Biso ezalaka ata moko kaka ke ye ah, libala wana ekufi, yo moto osali nga bongo. Donc ba periode tokomi nango ya pasi moto na moto amelengela. Pasi ezali, bisengo mpe ezali. Ndenge tolobaki, epa towuti toyebi, me epa tozokende oyebi te. Mpo na nini moto nyonso akomi na kanda? Moto nyonso aza komona ke likambo ezali. Sikoyo tokosala ndenge mosusu, tolobi tomipesi kaka na Nzambe ye kaka. Bamosusu tolobi tika naluka nayeba mpo na nini. Tokontrole, toyeba bilembo na biso soki ezali, soki elongwe yo kaka. Nde yango wana mateyi eza kosopana mikolo nyonso po tokomi na ntango ya suka. Welela molimo na yo ebika, kobebisa yango te. oyo bana ngai Kimbangu nalobi yango bokotambwisa oyo bana ngai Kimbangu nalobi yango bolingo mibeko misala eza lokumu na bino yango nde bokotambwisela mokili bokotambwisa mokili oyo bana ngai Kimbangu nalobi yango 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 mondele nasukisa ye ayebinga malamu ebongo yo moyindo okokende wapi bokotambwisa mokili oyo bana ngai Kimbangu nalobi yango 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 omokolo mwa 12 ya sanza ya zomi mondele asepeli Kimbangu awe nzokande nalata nzoto mosusu nazonga omboka Nkamba natikela Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki na mateyi na biso. Mama pasteur moto ateyi biso, bandelaki na banzembo bayuda ke na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpona mokolo wana tobika. Nzambe alobaka na biso boye, na ntango ya suka mokili nde ekoningana, bokomona makambo ya ndenge na ndenge, bilembo ya ndenge na ndenge, lakisi ke koya na mwana moto ekomi pene, tomibongisa. Ntango wana mpe Satana akotelema makasi ya koningisa, ya kodéranger, ya kobimisa mabe. Tomoni bilembo ndenge mpe makambo eza kotambola, so tosimba kondima makasi. Ye moko mpe Satana asengaka nzela, permission ya Tata Nzambe, ye akoyoka pesanga moto nyonso moto wana pardon nameka ye. Nzambe mpe apesaka nzela ndenge totangaka mpasi oyo Job amonaki, azwaki permission na Nzambe. Nzambe atambolaka na mokili mobimba, atalaka biso nyonso. Satan nde ye mpe atambolaka kotala bato ya ye oyo abebisa, tia bilembo na ye. Azwi programme. Ye Job azalaki na ye mwana Nzambe. Satan akiti na mokili. Ye mpe atamboli kotala mokili bato na ye. Atali Job ndenge ye azalaki, azalaki kotosa Nzambe makambo nyonso malamu, andimaki ye. Ake kosenga na Tata Nzambe liboso apesi felicitation wana na yo Job amitambusaka bien ndenge yo Nzambe olingaka, atosaka makambo na yo. Nzambe mpe apuye alobi wi, azali mwana na ngai ya solo, ye atosaka. E Satan alobi nakende komeka ye parce que lokola yo osalisaka ye asimbaka biloko wana mbongo oza na ba moyen yango wana atosaka yo te kende kasi eloko kaka nasengi simba nzoto kasi molimo te kende komeka ye satan ye na mokili aye kotala job ameki ye na basanse nyonso Bana bake kofete na bango mopepe ye mire place bazalaki mire ekweyeli bana nyonso bana 7 mbala moko bakufi. Job esika azalaki bayebisi ye sango ke bana na bakufi mpe bakendaki kofete, alobi na ye eloko te. Ndenge azalaka ndenge wana kaka. Ayoka lisusu ke bameme nyonso, bantaba, bangombe ekufi nyonso. Lokola ayoki likambo te, ah, ndako eningani. Bato baye kopesa conseil. Toyebi moto moko atalaka makambo yo nani azosala yo bongo meme mama na ndako aningani ye alobi eloko moko te eye komonana ke kuna biloko na ye nyonso bakamati yango alobi eloko te derangement ekoti mingi mama apesa conseil akoyoka te ye moko mama mpe abeli akufi balakisi ye banzela ebele ye alobi ntango nabotamaki nayaki na eloko te kolo mpe nakokufa nakozonga na eloko te Kondima ya boye na ba bato ya misala bakimi presque atikali ye moko nzoto ebandi kobeba nzoto ebandi kopela kopola ye alobi eloko moko te satan alobi ah nzambe alobi simba nzoto molimo te nasuki wana Kino ozongaki na Tata Nzambe ya solo, nandimi mwana na yo. Kasi nga Satan nalobi, soki azalaki nango moko, bakisela ye, ezala mibale to misato. Biloko nyonso abandi omonaka biloko nzoto na ye ebongi, biloko ebandi kozonga, aye kobala lisusu Wana deja Satan asi alongwaki na nzoto na ye. Tobetaka mabaku ya mingi motungisi mpe kokotisa biso banzela mosusu mpo na koyeba nani azosala nga boye. Mais Job atikali kosala mouvement moko te. Ti Nzambe azongiseli ye biloko nyonso koleka kutu. Elakisi ke tokomi na suka. Satan mpe asengaka na Nzambe, pesanga moto wana nameka ye. Sikoyo tokomi na ntango ya suka. Yo otelemili wapi? Otika Nzambe okende banzela mosusu? Obungisi, obebisi seti ya bana bango wana. Yo oyebi te ke Satan moto akoki kosenga bana wana balongwa na maboko ya Job. Biso ezalaka ata moko kaka ke ye ah, libala wana ekufi, yo moto osali nga bongo. Donc ba periode tokomi nango ya pasi, moto na moto amelengela. Pasi ezali, bisengo mpe ezali. Ndenge tolobaki, epa towuti toyebi, me epa tozokende oyebi te. Mpo na nini moto nyonso akomi na kanda? Moto nyonso aza komona ke likambo ezali. Sikoyo tokosala ndenge mosusu, tolobi tomipesi kaka na Nzambe, ye kaka. Bamosusu tolobi tika naluka nayeba mpo na nini. Tokontrole, toyeba bilembo na biso soki ezali, soki elongwe, yo kaka. Nde yango wana mateyi eza kosopana mikolo nyonso po tokomi na ntango ya suka. Welela molimo na yo ebika, obebisa yango te.